Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo, chicote bango. Edino image, panza sango ya Congo. Ozwa ngai, ozwa ye, eske ezalaka? Patrick Malwavengi, Global Express. Na kutu bana ya Afrique esika ya si mpo na kotia biloko na yo ezali bongo na Global Express. Angola, Brazza, Kinshasa. Boza na problème. Oh, oza na besoin ntina biloko. Global Pem Express ezali agence ya sir oyo bakotia biloko mpe ozwi yango na assurance nyonso. Bakifunda nyonso na lokeno na Angola. Oh, wapi? Global Express. Bino bato bozali na Kisasa soki batindi yo biloko awa na Global Express na poto na France awa wana okozwa yango na Pusujano numero 9 na Kasavubu. Bana Kin, bana mikili, bana Belgique, bana Saint Etienne, bana France mobimba. Babi agence eza kaka moko. Mama na ngai Global PM Express. Patrick Malofe. Ba heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Mpona bino bato bozali na poto, olingi kotinda biloko ekenda na Afrique, mais oza kotuna Global Pem Express ezalaka wapi? Eza esika ya kobunga te, eza bongo na Chateau Rouge. Soki oye na Chateau Rouge, okoti Chateau Rouge, otuni numero 25 rue Leon Bandiku, wana okomona Global Pem Express. Global Express ezo aider population congolaise, communauté na biso oyo toza na France mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo Kinshasa, Angola mpe Brazzaville. Toza wana tozotinda bakoli, toza na bafret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérien oyo totindaka na avion. Totindaka mpe bapetit colis, bacolis express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te okomona biso, ofuti awa na poto, tosali makambo nyonso na Kin na ndenge ya biso bato ya poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kin selon goût na yo. Bandeko, Global Pem Express ezali agence ya sir oyo bakotia biloko mpe ozwi yango na assurance nyonso. Mpo na biso awa ezali rapidité, confiance na sérieux. Global Express, rapidité, confiance, sérieux. Nga atikaki biloko sikoyo nake komitika nga moko na biloko. Oyo yambanga na bolingo moketuma bandeko toweli ninyo tosali ninyo tokomanani kasivi emame emame moketuma. Oyo yambanga na bolingo moketuma bandeko toweli ninyo tosali ninyo tokomanani kasivi emame emame moketuma. Merci ya trop. Napesi lokumu na Nzambe na biso ndenge abateli biso na minute oyo toleki bapandemi ti na minute tokoma na lelo oyo boye. Delson Nzwama aza leader ya bana ya Angola, toboyi te, mais na minute oyo eza histoire ya la Casa. Na histoire ya la Casa tosalaki single, pardon, tosalaki acoustique emonani na minute ya bato nyonso tout. Single oyo bana Angola bazela yango na maboko ya kofungama to ndeni? Bana Angola bozela single oyo na maboko ya kofungama parce que oyo Delson aza musicien na bino, azali leader na biso ya bana Angola, bana bazombo tina bana Kisasa, aza leader ya nazali visibilité oyo yosimba makambo oyo oyo eta makambo oyo ebandi makambo oyo. Visibilité. Visibilité, c'est Zapata. C'est ça quoi. Merci. Message ezali bomoni yango star oyo eza yango star te oyo eza kaza ya bakaza ya bakaza bapale bapale kolo makambo azongeli afere na ye azwi ebonga na ye na libaya na ye na marto na ye na sete na ye asala kiti na ye moko na leki na ye 3615 kolinga www com ye wana ye botala ye. Omoni nkango kango kango dango la kango le peuple peuple peuple. Donc tosepeli trop edino image ba ye donc euh, euh, donc Denis Lutulu akomaki boyoka ba voix wana likolo ya Zebrice Zapata Jimesha Palusitu le président Anyonyo na ye moko producteur aza awa donc euh, José Paka père double donc tosepeli trop Johnny azali Miguel Tunga Mbala Rambo Tinu ah. Rambo Tinu donc bazangaka te bana bato donc baza toujours na retaguarda donc bayumba. Denis Merci, Lutula. merci, artiste. Message Denis Lutula. Merci artiste. Ouais, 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 ouais. Zouaou. Vraiment, euh, mingi ya koloba eyali te, je crois. Toloba mingi mingi na mosala. Hein. Euh, na vraiment na mingi ya koloba te. Grand frère azali awa, abengaki petit na yabi, leki yaka. Ya kozwa ba nuance na ya koko na nuance donc oyo ya bambuta. Donc nazwi mpena ba cours ya danger awa malgré na ye na voix mais nazwi ba cours na bakisi quelque chose na vie na nga. Euh, place boali na kati ya Angola, j'ai mon fils aîné Ruben alaka na Angola na Oja Yenda. Donc na opesa bato to Oja Yenda mbote ya trop kulutu yeyo. Donc euh, bozomona euh, po bomona na figure hein, figure donc euh, voilà malgré oyebi kaka mwana kinkester emene ya wana bozoyoka donc tozobundabunda La voix d'or. Balali nzala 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 balali nzala nzala oh, nzala balali nzala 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 balali nzala nzala oh, nzala balali nzala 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 balali nzala nzala oh, nzala. En fait, nde toza boye toye masolo ya Gerson Nzwama avec nouvelle formule. Qui dit nouvelle formule, changement de fréquence. Balobaki le changement c'est maintenant. Tozo vivre ce changement ngo maintenant. Eza ba blague te. Toye na système ya mambo masobele 6 mai baluka 9. Boyoki, boyoki. Acoustique esalami mokili bayoki basepeli nango. Je me présente ngai nazoloba en tant que Jimmy Chapa Luzitu, relation publique. Oyo bamobengaka mikolo relation publique mpo nazo gérer côté public. Biso makambo tobanda oyo tozala ba petit oyo. Banoko mosusu mpe balingi baya kokota masolo oyo na dernière minute, mais il est jamais trop tard. Masolo tobanda yango tozala ba petit, tobunda ba bitumba makambo ya mouvement ya Dersu oyo. Tosala ba grand sacrifice, tobetisa mpe ba grand concert, ba staff esalama. Masolo tobengi nouvelle formule, tozo continuer kaka na histoire oyo tobengi Stola na Kaza. Acoustique esalamaki produit par Zebris Zapata, visibilité na Saloum, le gourou du temple rock and roll. Bango bagéraki acoustique wana. Toza sikoyo na formule mosusu en tant que toza na José Mpaka père double. Ye sikoyo album oyo ye moto azosimba yango, single oyo José Mpaka père double ye moto asimbi yango, soutenu par bamasa bazali ba Miguel Mbala Tunga bazali bamikiliste mpe toanyonyo baramo tino ye moko José Mpaka aza wana soutenu. Toza équipe moko eza soude. Ezali ndenge bandeko tu bauti oloba mouvement ndenge tozosimba nde na minute oyo mouvement bato tu oyo ozomona bato asi mouvement bakombo oyo batangi bato asi mouvement leader yeyo avandi awa leader yeyo avandi pembeni na biso awa leader yeyo donc bozela single ezobima eza na 6 chansons. Voilà. Ouais, message eza nini na Ouais, bon, je me présente d'abord à Montino. En tant qu'Angolais, on soutient toujours euh, notre frère Derson Nzwama en tant que cousin, noko, ozo comprendre. Totie nano famille à part quoi, mais musique nde. Soutien nanga eza kaka neti kaka histoire ya Kaza ekende liboso. Toza na posa polémique te. Toza na posa na move oyo ya sika biso totambola kaka tokende kaka ti ba concert. Angola mpe tokende mpe babeta bandulu ya bamboka ozo comprendre donc makambo tola yango kitoko toa na tranquillité ya danger basibilité bazali bashapa baza bamanu pedro baza bamiguel itunga baza donc mama monene donc guerre eza danger merci merci toa na guerre na motu te tolingaka tochoisir kaka la même direction bon moi je me Miguel Tunga Mambala omoni likambo ndenge ezosalama boye tosepeli ya tomona mouvement na biso tozoloba te toloba gauche droite gauche droite eli mouvement eyali ya biso nyonso bana bangolais na bana bakini mm. toyali kaka langue moko tolobaka biso toya bato bakongo mm. na bakongo toyali balobaka non kietu kietu kiangani kiangani donc ndenge toyali boye tozali na plaisir mouvement na biso emata mm. toza mpe na leader na biso ya pembeni wana toza mpe na producteur na biso josé paka père double donc ye moto asili makambo mokolo oyo biso mpe toyali basoutien balobi ke non nzela ya motu moko ebongaka te toujours na nsima il faut bato bazala banda kotindika brouette mm. biso nyonso tokokende liboso mpo na baconcert ndenge otunaki baconcert ekoya covid esili tozokende totikala kaka tozwaka batongo bazopesa biso bokomona ke motu nyonso oyo akoyala azali pembeni nzela eza libre aya pembeni na biso tokobeta donc toyebi oyo tosala mpe na mboka oyo mboka oyo eyali ya biso donc eh, tant que toza bana bangolais biso nyonso ya bakongo tokosoutenir mouvement oyo ntina suka oyo alingi aya pembeni na biso mpo tozali ya kofongola mpo na motu nyonso beta na makasi bakofongolola yo merci donc eh, yango ngai ngai nayoba place wana bakitelemuka papa oyo makufa à l'époque quand papa il était vivant na ba soki ba 89 90 il voulait le transfert de Derson Nzwa akota na équipe na yo comprendre ah. mais Derson abuda mais lelo buda ndenge abuda asala eloko na ye moko tokomi na solo ya kaza donc moto aremplace te beaucoup na nord tant que ma vrai parisien eza nzwama oyo bautaka kini baya na bango babeta mais biso nde miziki ya poto oyalaka awa nde ocomprendre et après motu na moto asala choix na ye quoi merci nayelelo mboka yo ya mama na bolingo moketuma bandeko toweli ninyo tosali ninyo tokomanani gasivi emame emame bote Zera, zera, zera. Ah, ba complexe bacomplexe te eza koya bozela boyoka yango bokoyoka yango toboyi bacomplexe oza bango bacomplexe te lamuka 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 opratique quand tosangana tosangana nini oyo makambo ya moto ya moto chemin na ye na yo tobosani te salu mugala fogo salu mugala fogo le guru du temple bozela mboka kofungama zambika nekako sisime baluka nef masobele dabord toleka Nzala, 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 nzala. Bébé, mon bébé. Zala kimia na mimo pa tati Karine kaya mwana poto kuda erataka te donc kuna naozongisa na poto yoka baparfum ye atekaka baparfum poto omoike baparfum eza ya solo oyo baparfum ya parfum. Baise Miyake, ba Guest Girl, ba Potas, ba Façonnable. Papa Eric obanga na yo te awa eza vraiment pas ici c'est Paris. Ndenge ozala na pot même ta commande ya biloko opesi lelo mbongo no kaka awa nyonso ya tout ya de Zara, H&M, Celio, Commode, Kamaï. Biloko malamu ezali baprix na yo eza abordable de bana pote kite wana kati ya kaza farage mo 48 pote kite awa eh, bana funa bana, bana wapi bana congo mobimba awa nde ba parfait les secrets de bonne odeur yango oyo karine kaya femme d'affaires pote ekiteli bango eh, france mpenza na kati ya kasavu awa na farage mo 48 mais bango bafandi bango bayi C'est-à-dire farage farage mo 48 donc soki okitika na kwa gambela na farage Farage 48 donc tu te diriges vers Charles. Donc c'est ça. J'ai trouvé quelque part, dans la Farage Gambela. Croisement Farage Gambela. Numéro 48. Au Seloko s'est dirigé vers Chaba. Mais pas maman Karine Kaya, femme d'affaires, c'est écrit de bon. D'accord, c'est 798 plus 243 81 49 48 798. Ah voilà, même en Europe on peut, on peut commander. Oh là là, oh là là, c'est du professionnel ici. Hein. Oh là là. Oui, mon numéro c'est 0033 7 53 94 41 36. 94 41 36. Donc toza maka pa manzuzi tokos manzuzi ma plein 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 ya krake boya ebele tozolia taba tozomela toza chez manzuzi tozolia kitoko balobi taba kwanga vin ezali wiski ezali nyonso ezali avec edino image naleli eza kaka bongo ezala nango kaka bongo ba week-end mwa ntaba chez manzuzi esalaka bien tokesu tolia ntaba taba kitoko talaka edino image donc soki oyawa te oza te kine kuta okende kine ya te biso kine nakenda te nadeja na kisomo tro ah, manzuzi umela mais dire na commence banzuzi tolia ntaba tosepela paris yango oyo toza ye na edino image pa manzuzi taba elengi toza koinvite tout le monde baya pa manzuzi taba kitoko kolia kitoko makambo tu kitoko en tout cas je vous invite tous à venir chez manzuzi à sarcelles terrain terrain nde yango tokesu wapi ba plaisir ya trop nasepeli take biso banjima tokwei kitoko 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 ngai nauti canada na ye donc nalia yango kitoko On est là toujours, euh, Paris c'est Mandouzi. Moi c'est moi qui dirige Paris pour l'ambiance. Tout dans la débat. Paris c'est comme ça donc c'est chaud. Bien c'est pas tout le monde nous a awa plein tout à Paris. Donc Dieu ça bien donc euh, dans les bons tout parler. Donc awa c'est ba kitoko ma mutwele. Boya bana mai bana Paris. Biso toye toza kobolisa. Yo kolia ntaba pa ya mère ye nde moto akangi masolo na kati ya Paris. Oyeyo. Donc okomprendre ya photocopie te voilà ndenge ezala delivrance esalama oyo bozomona ba ange ya nzambe nzambe anjili ye.